Opermettre te azala épargné, Seigneur. Épargné te, papa. Bapanzana. Bapanzana. Na baunité na bango bapanzana, na bamakita na bango bapanzana, na baarrangement na bango bapanzana, na nyonso bazokana bapanzana. Seigneur, nayebi liloba moko elobaka oyo bato bakani nde oyo osukisaka. Amen, papa. Siko prière na ngai eza osukisa bango. Sukisa bango, papa, basuka, basuka, Seigneur Jésus Christ. Kombo na nga te, basuka, papa. Na ye makasi bakendaki, bakotaki soki place nini mpona kobebisa makambo na ngai, Jésus Christ, bapanzana, papa na ngai. Omwaki ndambu nalesa bango te, omwaki ndambu namema bango na koko te, Seigneur. Balikita na bango, Nzambe, esuka, Seigneur Jésus Christ. Oyo nyonso to bazokana mpona bomoi na ngai, Nzambe, sukisa bango, Seigneur Jésus Christ. Oyo nyonso bazobongisa mpona vie na nga, Nzambe, sukisa bango, Seigneur Jésus Christ. Nzambe, sala, papa. Omoki nga namema bango na poto te, Nzambe na nguya. Omoki baya na poto ya mpona ngai te, Seigneur Jésus Christ. Bakita na bango, Nzambe na ngai, papa, asala confusion entre bango, Seigneur Jésus. Bapanzana, papa, na butu bamona ngai te, Seigneur Jésus. Nzambe, sukisa bango, papa. Omoki nga nasalela bango malamu te, omoki nga nde butu namema bango na poto te, Seigneur. Soki maboko oyo elambela bango, soki makolo oyo emema bango na bahôpitaux, Nzambe na ngai, tia confusion entre bango, papa. Na likita na bango na butu, Nzambe, bamona nkombo na ngai te, bamona bana na ngai te, bamona motu te, Seigneur Jésus Christ. Ebanda kokatana au nom puissant de Jésus Christ. Priez encore, priez encore, priez encore. Karabasa karabasa. Loso prakatalabasa. Inda karabusa kataraba. Imambrosa karabasante. La sobra ketelebos. Inda karabasante. Nazodéclarer ebanda kokatana, ekatana. Ozoprier, ozoprier, bachaînes nyonso tu oyo batie ebanda kokatana au nom de Jésus. Bachaînes nyonso tu ebanda kokatana na nkombo na Yesu. Bachaînes wana ekatana au nom puissant et précieux de Jésus, au nom puissant et précieux de Jésus. Ebanda kokatana na nkombo na Yesu. Bachaînes nyonso tu oyo batie, ozodéclarer yango ebanda kokatana na nkombo na Yesu, ebanda kokatana na nkombo na Yesu, ebanda kokatana na nkombo na Yesu. Ozoprier, ozodéclarer, ozodéclarer, ebanda kokatana, ekatana dans l'immédiat, ebanda kokatana au nom de Jésus. Ozoyebisa Nzambe ebanda kokatana, ozoyebisa Nzambe ebanda kokatana. Bachaînes ekanga makolo na yo ebanda kokatana, bachaînes ekanga makolo na yo ebanda kokatana. Na mabulu na bango batimoli bango moko, ekunda bango moko, bango moko ekunda bango moko na mabulu na bango batimoli mpona ngai. Ezipika, ezipa bango moko na nkombo na Yesu Kristo. Ekunda bango. Ekunda bango moko na mabulu batimoli ngai. Ozodéclarer ekunda bango na ekunda nkombo na bango Yesu. Moko na nkombo na Yesu Kristo. Mabulu batimoli ngai, ekunda bango moko. Oyo nyonso to aza kaka auteur. Nyonso to aza auteur na bolubulu wana, Nzambe, akunda, Nzambe na bomoi, moto atimoli ngai. Oyo nyonso to aza na nsima ya problème moko etelemi na vie na yo, akundama na libulu ye moko atimboli. Oyo moko atimoli. Oui, j'aime ces Kinois ou j'aime ces Congolais qui disent boyebi esika bakunda mutulu na nga te. Oui, il a peut-être raison. Boyebi esika bakunda mutulu na nga te. Ba bato bayebi place bakunda mutulu na yo. Na bato bana faculté okende koluka mutulu na yo. Oyo kaka kotelema meka mabele ezipa ye. Akundama na mabele na ye moko. Amen. Mabulu nyonso batimboli, oh Seigneur Jesus. Bazipama na mabulu na bango moko na nkombo na Yesu. Ozodi nazo deklare bapanzana na nkombo na Yesu. Nazo deklare bapanzana, bapanzana au nom puissant de Jésus-Christ. Nzambe bazala épargne te. Nzambe ko épargne banguna na ngai te. Moto nyonso ameditaka mabe contre vie na ngai. Moto nyonso avandelaka nkombo na ngai na ba réunion ya butu. Amen. Nzambe ko épargne ye te. Épargne te papa. Moto nyonso tu oyo aplanifielaka nga kaka mambo ya mabe, Nzambe ko épargne ye te. Amen. Nzambe ko épargne ye te. Nzambe ko épargne ye te. Moto nyonso avandelaka kaka nkombo na ngai. Amen. Na ba réunion ya molili, Nzambe ko épargne ye te. Nzambe azala épargne te. Nazo déclare azala épargne te. Azala membre ya famille. Amen. Azala épargne te. Azala mwana ya papa leki. Azala épargne te. Azala mwana ya papa kulutu. Azala épargne te. Moto nyonso tu kaka oyo avandela nkombo na nga na réunion kaka ya molili, nkombo na nga, sujet na nga, Nzambe azala épargne te. Nzambe azala épargne.